Azwaka eloko ezanga ntina, atomboli. Lelo Grâce akomi kobima mpe madame Dayane. Eza pe des choses te, eza pe des choses te. Libala eza kitoko te, eza kabelo te, eza talon te. Libala eza ngolu. Soki ngolu wana elokalize yo, nde ekokende kolokoti place ezali. Nde ngolu wana elokalize Grâce na elemi Grâce. Amen, mama pasteur. Naza na eloko ya kopesa yo te, so eza kaka kolinga Nzambe wana te. Oza motu oyo okóma lelo femme de prière, parce que place ozokota ntango tokenda koba. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Et abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka Nada, encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabone ebele hein, na chaîne YouTube. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre. Cette fois-ci Exemple TV, songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a pas de lignée, il y a pas de nzela. Poso na misuni nyonso, susi emema ye. Baresi baza na biso na lelo. Ah, baresi baza. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Susu kikopina te, ekomi aokende akoti libala. Boyebise nde nini akoki kosoutenir mobali ne na mariage, peu importe makambo nyonso ekoki oya. Donc encourage ye mpe yo omoni olati ke encourage le, oyebise ndeni akoki koencourage mobali. Mopepe mpe ekoki oya, ye azala mpe moto te akopermettre ke mopepe wana ye mpe akota nango mpo mobali nazala découragé. Donc ye mpe encourage mobali na ye, kolinga ye, yango na olinga na oyesa bino exactement, kolinga ye, parce que baza déjà po tokotise sur quoi. So kolinga ye, biso nyonso tokoyebisa Grâce nde akolinga mobali. Biso nyonso toyebi c'est pas facile. Et puis na badélire nyonso oyo bosalaka na internet, y compris biso nyonso tosala na internet, ya te mpo nasala mabe te. Nene asala internet eli o mwana na nga asala, nga nasala yango te. Voilà, sikoyo nyonso wana edérangeaka mpe surtout réputation na biso, et surtout ke toza na belle famille. Mobali akolingo ebo famille. Il y a une fille, ndeko na biso aza awa, libala eyaki mpe na maboko boye, tobondeli, tosali nyonso tokosala, mais belle famille nde etelemi, bake retire dot. Ozomona, alors mobali andimi ase permettre aya. Donc koencourage na point wana, le panier ezocontinue kocircule. Sikoyo eza système ya ke tosali deli, Nzambe apamboli, obali, okei, mpo motu nyonso wana mposa kosala mwa vie. Yango mona bato mosusu osala evi te, oke kota na mariage, obandi osala babêtises, esimbi te. Ozomona, alors temps oyo moto akoki koblame bino aza te, moto atya mosapi oyo te mpo oza na réputation boye te. Réputation, Nzambe kaka moto akobongisa yango, et puis tout est possible. Yango mpe pas Grâce esimbi vraiment nde toyebi bango nyonso eleki na internet. Il y a des choses qui s'est passé, alors Nzambe. Nzambe asali ye grâce, Nzambe asali ye grâce, esuki epa grâce te, econtinue. Mais nasi bokebeta babokilo te. Ntango akota, biso nyonso tolobaka surprise, et puis tobandi sikoyo surprise, surprise. Totya ye courant, donc tokotisa ye awa, totelema, tosali. Asakobaka porte eloko. Nzembo eza te, oyaka ofanda. Non, la chanson eza Akota, akota, akota. Na magie na nga, grâce à toi. Te alati azali se poso ezalaki alata nde na nga timbela te nayebi naogere bango dati aza na ye tosala yango ezala mwa bien. Moi, aza émotionné. Ntango opesa conseil, oloba sur makambo tokomi obosana te mpe obakisa conseil ezosala motema no mpo na ye. Donc conseil ezosala motema no mpo na ye na nde likambo yango eye nde yo na ezala mwa mokuse so ozanga nazozwa. Tokanga sur. Moninga lisano akei, tozala sur la délire. Lisano akei na staff. Biso kaka. Ah, j'ai dit maintenant adieu. Adieu, c'est mieux. C'est mieux. Oyo baba kopi bonde. Ngada bali na ndola takabo. Mobali nanga fa permettre nga bali kabo. Naka na kata. Alongwa. Nguma. Na famille. Bazwe déjà. Osengi nini loba? Yo lingo banda Mwana Ken, nongoza mwana olukwe. FM ya mbinga. Botie ba live. Amoni. Dadi mutamoni. Te aza na telefone na ye. Ozwaki ede ba telefone. Yo, nayebaki. Ntango ozotya live ko biso tokotala te po basi bakopie kopia. Mama, nasali. Ozela mpe baninga bakopia. Mpona nini? Ozaleli. Asalaka mabe. Akomela biso ko. Akomela biso ko. Yaya na bien biso ye olembaka po otika biso bakameraman Ta bamikro nyonso, moko otianga mopanzi, moko otianga mopanzi. Te me okomela bandinga ko. Nazosala makambo oyo. Otiele motongo privé après. Ya kamera elekaka nango kaka. Yakolaki ngai lela pa pamba. Naleli, oleli nini? Batiki yo otika na via Pokemon, oboyi tozala na via Pokemon na Kari Clef. Yaya, soki la Pokemon te. Biso basoni soni. Mosala na biso songi songi. Ya yo boyi ya Pokemon. Nga ba accompagner. Ezala micro na likolo, ta micro likolo. Eyekama te eloko. Ok, attends bongo, pose bongo. Micro koto nde otango awa. C'est bon. Ta puso na coin pena. Ba micro ezo fongama. Ofongoli ba micro. Ah? Attends na coin boye, na coin kuna. Papa okota te. Ya bafere eza te. Omoi mwana te azolela tika ye moko okindoki te akanga bato akanga bato. Biso basongisi moto mosala biso ya mosala songisi. Abala terrasse, okuta na sita bala nyonso. Obenge na nzambe ona na terrasse. Siko ba staff mosusu tokendaka te donc abala na terrasse mpe na otali. Moto otikali na ba staff ye wana ya bala terrasse nyonso abala ndako na bana. Yaya aza émotionné, botie na toilette. Botie na toilette, yaya aza émotionné. Akala na toilette ndako. Osani ekota. Ofongoli esala te tika Bokota en chantier. Vedi vraiment botika vanda. Eloko lelekimi. Na remise. Moto esimbi babetala te Baninga. Bofanda. Mama avanda ke Merci Marraine. Tobetela Marraine ata maboko. Bokanga sha mobimba. Voilà pourquoi babenga yango surprise. Boyoka, boyoka, boza ba immature to boza mature. Bato bayotuna ma moloko osania ma moloko eza Donc, merci non na bino bacamarade na ye ndenge korépondre na invitation tosalaki yango bien. Donc tosalaki yango depuis nazalaki kuna na esino boya mpona kosepesa Grâce, et puis ozalaki d'accord. Ayebaki te yango babengaka surprise po bato alata so ndenge lokwa abimaka nde auti na ndako, et puis tosala surprise esimbi. Alors merci beaucoup na bino nyonso. So naotala déjà na t-shirt ya mama Cynthia ekomeli biso kuna: soutenez-le. Mama Cynthia, Grâce c'est ta sœur, il faut asoutenir mobali. Comment okoki osala yango mpo ye asoutenir mobali? Je sais pas, je vais les mettre ici. Bien approche. Papa. Bien beaucoup. Bien beaucoup. En tout cas, nayebi ke oyo nakoloba ezalaka mpona Grâce te, parce que bato nyonso baza baya bamama, ezala mpona biso nyonso. Et puis nayebi ke oyo nalobaka ekota apres mpa baleki na nga ye ndenge aza na déjà kima ekabita autaki okima. Quand on dit soutenez, soutenez le Grâce le au beau frère na biso oyo asali ebele okoma place okomi awa, zwa ye lokola grand frère hormis mobali, mpo so okoma ozwa ye mobali, mpo tozwaka mibali na biso, toyebi aire moko biloko basalaka oyo esalaka biso tozala na debout. Mais so ozwi ye lokola grand frère na yo, ndeko na yo, osoutenir ye. Tolobaka lisusu te meilleur pour le pire, biso tolongola pire wana, biso bana na Nzambe totika yango ka ezala meilleur. Libala ezali mboka ya barose ebele, mais bomba mpe baépine. Soutenir ye comme osoutenir famille na yo, soutenir ye ndenge osoutenir camarade na yo, parce que na minute oyo meilleur ami ni Mura, ni nga, ni Neneya, ni nani, ni meilleur ami ekomi beau-frère na biso Brian. Soutenir ye Brian, soutenir ye surtout na baprière. Eloko oyo tokoki kopesa oyo ya monene mpe ya motuya eza te, eza losambo, toujours losambo. Ata osuki prière, il faut soutenir na prière, butu prière, na état oza nango prière, heure nyonso prière, elekela o prière. Soutenir ye, linga ye ndenge olinga bafrère na yo, ndenge okolinga mama ya bino, ndenge okolinga mama na ye, okomona kozala na moins de problème. Baparrain bakozala, église ekozala, mais mariage ezali ya bino mibale. À la base eza bino mibale, eza biso te, eza église te, eza nyonso wana omona wana ezalaka yango te. Parce que libanda deja tomeka mpe oza na problème na biso na mobali na yo, okebeta boye, okebeta boye, mais solution ezalaka ya bato mibale. Solution ezalaka ya bato mibale. Soutenir mobali na yo. Moi je suis ta sœur, grande sœur, nayebi ke oyo nyonso na nde koloba ezali pamba te. C'est choquant! C'est choquant! Donc, gagner, c'est. Eza ma émotion. Mwana yaka. Na coulisse. Koloba mingi. Na coulisse apesaka conseil. Merci mama Cynthia, c'est très gentil. Les paniers circulent encore. Donc, est capable. Donc, toza na touti koma daya na soutenir le mama Cynthia apesi ye honore le moto aza oza na nini te honore tokeno na yaya comment honore? C'est maman Grâce, hein? Ah, ils ont pas maman. Bonjour à tous. Bonjour, Mbote. En tout cas, merci beaucoup parce que vous avez surprise de la Grâce et moi. Tozali te mwa makasi boya français te. Fille alingala mwa kimia. Bon, merci na bato nyonso bazolanda biso. Honorer les anini. Honorer mobali eza na ba façon ebele. Biso nao tobali te, mais tovanda na bato babala. J'espère que Cynthia abala te, mais bomona ndenge ateyaka. Elingi kolobaki avandaka na bato babala, aza quand même mature, ayebi nde makambo yango eoleka mpo mokolo libala eoya aosala yango bien. Grâce te moko honore mobali eza bovai na mobali, kotika mobali azwa verre te, ye moko atya masanga te. Bebe simba mpenza kopolokwa ya champagne, ozotiela mpe ya mobali masanga na kimia. Mobali ayebisi yo likambo boye, lokwa yo oza star, il faut tia mapeka ki Grâce te mote ta yaya wana ya monde mosusu. Honore mobali eza na bandenge ebele. Bebe boyoka conseil ya bokamwa yenge napesa yango. Eza concentré kuna tobebisi ba youtubeur. Te, pièce bobebiselanga mateya, naopesa mateya bato baza direct epa nene. Osali tobebisi mateya. Yo mateya na ozwa te, honore. Grâce vanda, vanda, obebisi, vanda. Tala azela nanu te, omoi bafifeti baobebisela mateya. Nakomona kanela mabela boyi na lokela. Lokola bato baza. Ya bato baza ebele. Ozopesa témoignage d'église, otala bandimi so baoseka. Bon, makambo eza ebele, mais oyo tolobi ya motuya, koyoka mobali, kopesa mobali mpe conseil, kozala mpe mwasi ya prière. Kande sinzi ya beso prière nde base. Prière mpenza kozali na bike mama na biso nzela wana po kotala mpenza statut na yo, omona ndenge oza mwasi ya prière. Kotika ngo te, babiso kotika biso papa mpenza ti na suka, koyoka oyo ya lobi, kozala mwasi ya kimia. Grâce te mola star, ozala mwasi moko modele. Conseil nazalaki oyo opesa me na suka biso ya nga ndenge naosukisa likambo. Nani, Jocelyn aza surtout terme na je crois eza encourager les, eza kaka ye te, encourage Grâce, Grâce mpona mobali, encourage mpe Grâce nde bozalaki Kombo ya français. Protocole, protocole, mwana. Tata longola te. Oh, protocole, pas de, pas de. Bon, bonjour à tout le monde. Je pense que eloko esangisi biso awa eza babenga yango enterrement de jeune fille. Donc tolingi tosala surprise mpona copine na biso, ndeko na biso, ya na biso, leki na biso. Et lelo tosangani awa mpo toza na préparation ya libala ya Grace Temo. Grace Temo c'est une amie pour moi, c'est une sœur, donc ba considération eza ebele oyo nakoloba te. Donc esali nga esengo kosala ki amitié na motu moko boye et après lelo a honoré biso. Donc avantage na nga namoni ke te nasalaki mpe relation na mwana elaka po elaka epolaka te. Ata bato ya mokili bafingi, batioli, balobi n'importe quoi, yango nga nalobaka nalelaka te mpo bato ya mokili bafinga nga, nalelaka mpo na bolamu ya Nzambe. Donc bolamu ya Nzambe eza yango oyo, bolamu ya Nzambe eza yango oyo. Alandaki bato babandaki kokritike ye te, mais lelo Nzambe alakisi ye ke aza mwana elaka, akutanisi ye na moment na ye mobali na ye Brian, babalana. En tout cas na encourage yango, omoni nalati polo ya encourage le mpo na encourage Grace Temo. Libala eza facile te, libala toyokaka kaka libala eza pasi, malgré toza na bacope mpe toviva na bango, toyebi mwa badifficulté mosusu eleka na bolingo, mais oyo okoti eza eloko mosusu. Soki ozalaki na 30% ya vie de prière, faut koma mwa ata na 70% ya vie de prière, parce que oyo okoti eza bitumba mosusu. Donc conseil oyo nga na opesa yo, encouragement na nga, esengo na nga, nakoki komanifeste yango boye te, mais nakumisa ye Nzambe komona ke moninga mo totamboli nde na baparcours na badelire oyo bato baconsidera biso, bapesa biso mo bakombo moko boye, toza baimmature, toza biloko te, mais tomoni sikoyo lelo vraiment tozalaki uni, parce que soki mpe tozalaki na baconseil te, mais tokomi mpe na point oyo te. Je t'encourage ma soeur, ma copine Grace Temo, je t'aimerai toujours. Amen. Très sage toujours. Ça c'est très profond, merci beaucoup Jocelyne. Et chérissez les choses, Pamiche. Tamaboki. Tamaboki, non. Ces derniers temps, na Tamaboki, na bato ya ba chroniqueurs, tozo bala bala ka tosisa maman. Bonjour tout le monde. Bonjour. Grâce Temo, ça, ma soeur. Nalingako tellement makasi, ozala nanga bref. Babi kuna nini? Chérisele. Chérisele. Elingi koloba nini? Nde ngai na comprendre. Grâce. Ozokota okomi marié ya sika, obali, okoma mama, okomi madame, mamba minene nyonso oluka na vie yango ekomeli yo. D'abord félicitations, parce que oyo okanaki na vie na yo yango oyo ekokisami. Na olobaka boye, Grâce, komimisa bolingo te mobali na yo, po ezalaka boza na kicopinage, mobali azali bebe chou, mon amour, tu me manques, boye na boye. Ntango ozokɔta na libala, okanisi lokola vie nyonso yango wana soki déjà na gagné, déjà obouge to osala boye. Mobali azala toujours bebe, donc ozala wana mona ye lokola bebe, ata na mposa olia te, obaka papa, tu veux manger quoi? Oh, grâce au lia nanga te. Non, tu veux manger quoi? Donc comme c'est un bébé, donc c'est un peu ça. Merci. J'aime pas le bébé. Voilà, eza bien vraiment. Nandimaki te bino nyonso bozala bamakanisi ya boye, donc tolela te mpona bamama mariage so elandani, donc boza déjà bien, boza bien bâti. Et puis voilà, alors pour les gens bacomprenaka so boconfondaka TV na bavi na bango, bonne femme yango tolakisa mabine koencourage, encourage les mabine. Atika bolingo ya defo aya ngai ka bakombo nyonso opesa. Bible. Filme ye makambo aloba etikala Galate 5 5. Voilà, j'ai nom Blaise Mbembo, la deux jeux de la chaîne Bembo. La patronne! La patronne! En tout cas, merci à surtout Moza. En tout cas, na obanda na grâce. Voilà, grâce. So na telemi awa lelo pembeni na yo, na yoki na chair de poule. Parce que Nzambe azoyebisa biso. Ka esika ba humilie ko esika ko ekomi biso nyonso toyebi tolandaka histoire ya Grace ezalaki Grace ezalaki humilie na YouTube na makambo tout impoli mwana mabe pauvre nyonso toangolobaki totie azwaki humiliation mais lelo oyo Nzambe alobi azwaka eloko ezanga ntina atomboli. Lelo Grace akomi kobima mpe madame Dariane eza mpe des choses te, eza mpe des choses te. Libala eza kitoko te, eza kabelo te, eza talon te. Libala eza ngolu. Soki ngolu wana elokalize yo nde ekokende kolokoti place ezali nde ngolu wana elokalize grâce na elemi grâce. Amen maman Pasteur. Naza na eloko ya kopesa yo te, so eza kaka kolinga Nzambe wana te. Oza mutu oyo okoma lelo femme de prière parce que place ozo kota tant tokenda kobala totikaka ba famille na biso tokenda ko embrasser famille mosusu oyo okola na bango te oyeba lelo oyo okokoma na famille oyo bakobondela yo te ba caprice no ezali enterré okozwa caprice ya bokilo ya semeki ya nièce ya nyonso nyonso kanga yango comme clé nga nakopesa yo lokola cadeau kokende yango na libala Psaume 37 et Psaume 91. Amen. Nakomi yaya. Psaume 37 et Psaume 41. Ezala partage. Et Psaume 35 et Psaume 91. Psaume 35 eza combat. Et puis Psaume 91 eza pour la protection. Donc tosengaka protection, tosengaka protection na libala, na mobali na yo parce que mwasi ayebi kotia mabolongo na se abombaka na mobali na ye. Alors, na mobali na yo abomba mobali. Prends courage et la lutte continue. Libala eza océan mais ntango ozokɔta na océan oyeba ndenge nini okozala ba sauvetage po oyeba konager malamu. Nazoloba tano nani atikanga na ponaki yango luka mosusu yoka te osanga trouble. Bonjour la famille. Bonjour ma chérie. Laura Chouma, ouais, des bébés. Déjà, Grace Temo, c'est une sœur, c'est une amie. En fait, na banda nayebaki ye maintenant toyebanaka avant jusqu'à na ndenge tozala na YouTube hein, toza vraiment temps ya kokangana te nakangami na ye namoni que non c'est une sœur s'il y a un problème akoloba no direct après c'est toi moto abomba daya mokanda motema te tezela nanga siko naloba mpona thème wana fait confiance déjà biso toa ba youtubes ya na bato mosusu bazalaka tokobenga bango baka basongisongi deja ndenge okoma mwasi ya libala ndenge obala parce que eza enterrement na yo biso toa ba jeune fille tokotikala yo okoma mama okoyoka biyokayoka moto akokomelo soit na whatsapp soit mi appel longtemps namoni kutu Brian kuna osala Brian kuna akomelaki ye. Muninga. Kala tuka muninga. Bakoloba. Bakoloba ke notala moni Brian kuna akomeli ka mama kolanda wana te. Confiance. Confiance muninga. Nga na soko jour moko na bi mama, ndenge ozobala boye, ozofungolela biso ba porte. Nga na célibataire makasi yaya. Eh mosusu na nsima parce que bato bafinga baloba baloba mais eh mosusu na nsima bango mpe keno baa bafinga baza sérieuse toya bamama oza mpasi tobongi na ya important eza koyoka biyokayoka te otala mobali na yo tala ndako na yo gere foyer na yo ata babika no ata oyo eza keno bayebisa va kino osala boye yo tala kaka air kozala na ye tala kaka oyo ayebisaka yo donc confiance en gros confiance. Encore merci na bato nyonso balingaka merci na marin na gas demo wa moloko kasi ndakdaknamona na ngai namoni eka lelo na banotali na tete banda kala nakosoka kitoko marin ezwi grâce. Non, mais je dois parler. Vas-y. J'ai à parler. Sérieusement. Attendez, s'il vous plaît. Et arrête un peu avec les snaps. On va faire ça après, s'il te plaît. Yango lela nanu te, botika ye te. Ça marche, ça m'encourage, ça marche. Voilà, Bundu. Bibi mongongo neloba se boyoka En français. Ton mari, que vous ayez de problème ou pas, c'est ton obligation de lui faire à manger. J'ai pas trop à dire. Je connais, je connais la place que tu es. Esili te, divini. Aopike crise. Maman Néné, maman Néné. Mosala bino nyonso esuka awa, esila awa. Kuna tokomi na filme bino na Daudi. Suka wana clôture. Sala conseil. Comment honorer son mari? Kelo kelo, vas-y. Nene ya kelekelo. Voilà. Tena papa bato baotala. La cadette de papa. Grâce Temo, ma petite sœur. Je t'aime beaucoup. Et je suis fière de toi. Jour otindelaki nga message pour me dire que ozobala. En tout cas, yango tonalité oloba bongo tochange. Tu m'as fait pleurer parce que mosika ya 2010, mais mosika topartage ebele baproblème, bolingo nyonso oyebi, bacomplot nyonso tosala. Je suis très fière de toi car nde nalobaki oza miso makasi so oza na objectif, oyebi nini olingi, okoattendre eloko olingi. Amen. Et je sais combien tu te bats. Aza mutu na ye, Nzambe otya desordre na libala. Aconsidérant toujours lokwa nakoka lisusu, nakoka tosala biloko mosusu devant nga, napekisako biloko ebele e nagangelako à chaque fois, nagangelako, tu m'as jamais répondu. Ose considéra lokwa aleki enga yaya. Que Dieu te bénisse. Amen. Ndo obali boye, kozonga susu te. Toliebe ya mbongo ti suka. Ata ndemo ndambo etikali te. Nzambe apambola nyonso. Yo obota bana ebele. Amen. Amen. Olata nyonso. Nzambe apambola. Bolingo na ngai oyo. Tofingama mingi biso bandumba tozobala kaka moko moko bo bolela mpo botikeli mokoto ndeni. Bato mosusu bazoretene bapoto babanda makambo nyonso basala. Neti ngai na koleka na ngai te mpona retene na ngai esili te. Fo bakee kozwa basize ya bano na bango, ok? Donc soki oleki zalaka na moke ya osilisi entre bato nyonso balobi merci. Surtout namoni Mabinez alobi na ye surtout mambo ya Nzambe, mpo libala sa Nzambe mystique. Donc so okanisi ozeliki oréussir mariage, oréussir mariage sans Nzambe eza mobulu. Pourquoi je fais ça? Mpo na kaka koyebisa bino ke nde kitunga yango etambolaka, econtinue kaka kotambola, esoki nango epa Grâce te. Peu importe ya makambo oyo okutani nango bien nini, Nzambe acapable ya changer basituation ebele. Alors Nzambe oyo asali opo eza mambo ya Nzambe, kotala réputation biso nyonso toyebi badélire oyo nakolobaka mwana nanga asala na internet. So otali bafamille mpe bakotelemela, mais notre Dieu a prouvé combien il est capable ya osala yango, kopesa libala et puis libala mpe ya malonga. Tosombi uniforme te po toyo olata yango 2000 ekoya, mais uniforme oyo tosombi tolata yango, tolata yango. Alors que awawa eza ekomi godmother, peut-être bomonanga boloba aza nani, naza moko ya bango et en plus naza marraine ya Grâce. So Nzambe apermettre yango, tout est possible. Mais moko ya bango ndenge nini? Loba na précise bien, moko ya bango. Moko ya bino mpe tosala te. Godmother eza marraine, yes, naza marraine. Moko ya bango na sati aza chroniqueur. Naza na YouTube na aza. So Nzambe asali biso grâce. Premièrement na wana na esengo na bango nyonso, mpo toza biso nyonso tolekaka na média. Dieu nous a fait grâce. Bato nyonso baleki en tant que mama na olingi ezala na misu na bango, po awawa moto aza moseka, alors moto aza moseka aza te. Eza mpe mabe te lokosalaki yango pressé, c'est pas un problème. Mais sikoyo Tendresse abota, ok, Tendresse aza mama, aza na bana, apesa mpe Grâce conseil ndenge nini po basi mosusu bazalaka basi mosusu bazalaka azosala directement, aza na bapériode, après ecoïncide ke na bapériode wana akwei mpe na faux date, akangami. Donc eko osala mpe esalami bongo. Alors nasi wana mama Sinti osala mpe na kuzu, mais Tendresse oza na quelques minutes ya opesa Grâce conseil, koyeba ke soki akei mbala moko azwi faut faire ndenge kozala. Please, mwa Voilà, mpona koloba no boye mwana nga namona ko mwana nga na ye nango mama conseil milai milai te. Nga na ye kosangisa nyonso bato balobi awa, tosa mobali na yo, linga famille na bango. Yo oza bozo change identité, oza su mwana famille na bino, toza famille te. Bote ya misato, linga ye koleka nyonso. Minei, linga Nzambe. Cinquième, esika nga nalali wana, soki olali 4 heures, kipe papa na mbetu, kipe papa na mbetu, kipe papa na mbetu, ozala na lingette. Nazoloba makambo oyo bato baza balobi yango te. Opamusi papa, osisi opamusi papa, ozwi oyo citron. Ok. Citronnier. Obota mwana mwasi, mwana mwasi, ok, mais mingi mingi mpe baba na mbe. Camarade na ye mpe osokeli mwana bato mawa te, mwana bato aleli boye, eza émotion. Libanda. Quoi, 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 quoi? Carmen. Tokitane kwa po bwana yokana. Je disais. Tonyokwami, tofingami, bato batraite biso na basorte nyonso. Dernièrement nauti osalela nzembo, nayebisaki yo nalingi ozala mama, nalingi ozala mari ya famille, omema libota na otina suka, parce que mama nde moto akonzaka famille. Kotala oyo bato baseki biso, kotala te nde tozalaki na wileri, tosimba cantine, tozela bato, kotala te nde masa epesa banda olambela biso, kotala te nde banda obela. Ntango tobandaki okola, bato nyonso bandaki ozala yo. Merci Seigneur, Nzambe amoni nde nafungami, je te grâce. Ngai, s'il te plaît, kotika papa Brian te, alongoli biso soni ya bato bafinga biso. Grâce, kotika papa wana te, s'il te plaît, tolingi baseka biso esu te. Grâce, s'il te plaît, s'il te plaît, maman. Ok. Merci beaucoup. Merci, merci. Ayoki nyonso. Soki video ndo tonga. Merci, merci. Telema yaya, merci. Je pense que C'est tout déjà. Bon. Bon, tokomi na suka. Tokomi na suka, donc place batutuka balobaka te, donc eza oyo ekoti bino nyonso bolingi ye, mais sauf que toza na mutu moko, Merveille Mampula, atambola na Grâce Mampuya. Mampuya aza bêtise, cameraman. Yeah, so yeah, donc Merveille Mampuya aza na mwa témoignage moko ya moke kaka ya loba à propos ya Grâce, et puis tosisa. Yo toloba, aloba te, Merveille yaka. Toyoka kasi, toyoka. Bonjour na biso nyonso. Nga Merveille Mampuya. Obala na Tony. Eya te. Conseil napesa Grâce. Tobandi kala, donc tobandi na bandi mena. Eh, mwa mbala alela. Esanga vraiment émotion. Émotion ya sentiment. Nabandi na ye YouTube, donc tobandi, abandi nanga ya Nico Balader, tokebine na bamoto na banini nyonso. Mais à chaque fois ndoisangaka Merveille nasomba motuka, nayebi oke Grâce osomba esinga Merveille ndenge na ovoyage na ndoki bamboka libanda esi Grâce esi ampisi nyonso ando oloba na nga endo okokisama ya suka okokisama ge Merveille nasali po sikoyo fona bala epe ekokisami, encourageka makasi. Merveille, kolela te. Zwa, zwa, zwa. Oh non, oh non, zwa, zwa. Zwa, zwa. Oyo esalelaki, donc soki omona batémoignage ya boye, elakisaki Nzambe aéchouaka te. Eza nango na likambo te, Nzambe aya koéchoue, donc akoéchoue te. Otikali déjà chaîne. Donc ya Cordon. Mama. Il est divorcé. Maman Gouti. Maman Gouti. Silence. Donc madame Gucci, la propre nayi naloba boye mpona Grâce te. Balobi so elezo likoya bitumba eyaka, bamoni bitumba oyo ekona kwamba, omonaki komba oyo eyaki ya ndenge oyo kokonza na libala te epanzama, parce que ezalaki eloko da Nzambe alobaki. Oyo Nzambe alobi te, jamais ekokisamaka. Donc eza eloko dabaike grâce te akobala. Donc eza bongo na monde ya YouTube, tosala boye ebele bajisa biso na ndenge bandenge na bango balingeli bandumba, bazoba, basi bazanga ntina sans valeur. Mais mpa Nzambe, moto azanga valeur azala. Lelo Grâce Temo, lelo tomona Grâce Temo obala, alata alliance, eza esengo na biso nyonso. Ebele bafinga biso, bino bobala, eya concurrence te yabe concours. Donc eya na temps so Nzambe alobi ke lelo eza Grâce, alobi te ke fonga mpe kaka na bala mpe na nsima Grâce mpe Nzambe akomona mpe ke bango nyonso basali babala. Bato boto ya basi, motu moko te alingaka te ke afandaka na ndako. Mosu azala besoin kaka azala kaka marié, azala à l'aise. Mais libala ya mpe nzela mosusu eza esengo, ya mpe place oyo eza banzube ebele. Donc na miniti oyo komba mosusu elingo obakisama na place mosusu ezalaki te. Donc tozalaka forte. Nasenga masa Grâce Temo azala toujours forte na nyonso ata bambongi ye mipepe, aza toujours osimba mobali na ye, akesubela, azonga nsima te. Bazobenga yo. Olela makasi. C'est bon, yaya. Ok. Naloba te, nalobi ke nakokana na koloba te mpona na émotion na ngai, mais omoni ngai naza quand même président, ngai na organise nyonso eleki awa. Ok, nga mpe naza choqué ya omona nde baoloba. Donc m soki bokolongo na biso mabe, mais bato nyonso baza très intelligente, en plus baza na bonzambe mpe kati na bango. Ngai nayebi ke Nzambe osala. Alors tosisi, merci beaucoup, parce que ezalaki ezalaki vraiment réussite. Ngai na oloba merci mpo eza mpe facile te, famille mo bandima mpe osimba mwana na bango. Donc eza mpe facile te. Merci na bacameraman nyonso baza, bachaîne nyonso eza awa, merci na bino et merci na bato nyonso bondimi koya. J'espère que lobi déjà ozala chaud. Lobi nde place kobina, baémotion ya kolela nyonso esili awa. Donc kuna eza juste korendre gloire na Nzambe oyo asali ya minene. Merci na bacamarade na ye, bino bacamarade baningani. Et puis Grâce, monde ya délire esuki awa. Bongamo mpe mama déjà bêtise zéro, bêtise na TV, parce que bato baotala. Alors obaleli bato te, obali mpo na vie na yo. Ndenge okee libala bo eza ale mpe sans retour. Nga nango pesa conseil te, okendeke so esimbi te, place mosusu ekosimba te. Nde okee bo eza one way, mpo nga nazali su na billet ya ofuta te na yawa na Kinshasa mpo te ozongisa biloko toliaki. Alors Nzambe asali yo grâce, nde kaka nkombo na yo ezali, orespecte mobali na yo, orespecte babokilo na yo. Kuna oza star te, oa grâce ya pamba, okomi madame Panzu, oza te la dona, la dona awa wana bamura bacamarade na yo. Alors Nzambe asala bino malamu. Nzambe apambola biso, azala te na bino. Peut-être qu'il y a quelque chose à manger. Ya Voilà, nde nanosi ya bino. Lelo toza bongo na makambo ya Grâce Temo, la dona, la star, c'est-à-dire ke moko ya biso ya presse en ligne abali. Ndenge bouti kolanda na baimage wana, sike bino tout bocomprendre. Mais naza maintenant na marraine na ye, Mamulopo, avec ye tokomeka mpe kosolola mwa mokie par rapport ya organisation oyo. Déjà là, bonjour Mamulopo. Bonjour yaya. Boni santé? Te, Nzambe osala grâce. Voilà, Mamulopo, bato bakotala biso ebele. Déjà kosala choix ou soit Grâce Temo, ntango asalaki choix ya kopona comme marâtre na ye, esalaki yo koma? Grâce ndapo na nga nazala neti marraine na ye. Premièrement, nayebisaki ye nga bi atikelanga temps to prier, parce que oyebi oyo eza responsabilité monene kokota na vie ya motu et eza vraiment ngambu singa na kingo. Et on a eu le temps de prier pour ça et puis Dieu nous a confirmé que eosimba, makambo nde ezala réussite, tosimba ye. Ye ayebi pourquoi elle m'a choisi. Et puis nalobaki que na osimba ye, nasimbi ye ntina suka. Et puis aza mwana malamu mpo azoyoka, ayoki. Lelo tokómi na suka, Nzambe asali ye grâce. En tout cas nga naa na esengo mona okoka kutu koexprime esengo wana te. Ça me fait énormément plaisir, je bénis. bénis Dieu pour ça. Voilà, mais mpona bato bakokanisa likambo eza base onde bazocree eloko moko mwa moloko okoloba nini? Yeah, il y a beaucoup de gens oyo kutu bakomi babia eh, lokola mwa moloko aza na kini eza théâtre bakomi, mais non, mambo ya Nzambe ezala liboma. Mambo ya Nzambe ekamwisaka bato, ezala vraiment lokola liboma neti base nde baokanisa wana, mais eza base te. Nzambe asali grâce ngolu, grâce abali nde baoloba ebongo na kitambala boye. Oui, parce que tozalaki kaka na remise ya dot mpo fête mpenza ya dot mpe kozala eza déjà lobi, bao baza bainvité baozala fête ya dot eza ozala bien. Juste tokendaki kopesa mbongo ya libala, ezalaki nango kaka na ndako epai na bango, topesi mbongo ya libala et puis lobi nde fête ekozala, nde place akobima bebe nde baolingana. En tout cas eza base te. Mambo ya Nzambe de toutes les façons ezala ebima neti base, mais mambo ya Nzambe donc oyo mambo ya Nzambe. Voilà, s'il faut pesa ye conseil aotala sikoyo Grâce Temo, s'il faut pesa ye conseil comment okoki kofanda na libala, tu peux dire quoi? S'il faut napesa Grâce conseil, napesa Grâce conseil na coulisse, ya na caméra te, parce que na mama na ye, mosala ya mama Simplice ezalaki ya kobota ye et puis nga sikoyo na continue na baconseil. S'il faut napesa Grâce conseil, napesa conseil na micro te, ezala na coulisse mpo naza maman. Et awa na oloba kaka félicitation, que Dieu te fasse du bien, babénédiction nyonso ya accompagne ya mariage et accompagne Grâce, bonheur nyonso oyo elanda bamarie elanda Grâce, azala one way, ezala two way te, donc ezala nde ake aller sans retour. Grâce aofanda na libala, aobota et puis voilà, Nzambe aobomba bango, babénédiction nyonso ya mokili elanda ye na mobali ne Brian. Voilà, nayebi te Shadrack wana question posée. YouTube lelo, il faut honorer parce que vango ezotambola mpe mingi et puis baponi yo lelo marraine. Déjà un mot na bainternaute na biso to babapartisan. Juste koloba Nzambe asalaka grâce na oyo alingi e amonaki atalisa sikoyo côté ya ba youtubers e, nga baponi nga marraine, je ne sais pas pourquoi, mais yango nabi Nzambe asalaka grâce na bato alingi. Alors naza kaka na esengo ndenge naza marraine ya Grâce et puis Nzambe alakisiki akoki ochanger basituation dans un clin d'œil, donc c'est un peu ça. Voilà, sikoyo vent oyo ezoya ezos'aggraver après bainsulte, bapolémique, babase, est ce que vous pensez que ça sera une bonne chose ya mobali ya Grâce ndako nini? Mutu nyonso azala na mwa baproblème na ye, puis bamakambo oyo ebandaki kolanda ye. Pour moi, je pense que babuzz, bainsulte na internet ezalaki passé ya Grâce. Pour le moment, Grâce akoti na monde mo boye oyo ayebi déjà ke kuna bêtise ezala te, zéro bêtise, mpo azala na belle famille, azala na babelle sœur oyo bando otala ye, aza mpe exemple. Lelo lobi ye mpe akozwa bafillole, bazwa ye Grâce azala marraine na bango, aopesa nini? Alors moi, je pense que Nzambe aza capable ya kozwa bafardeau ya Grâce, basaleté nyonso wana, bacharge nyonso wana, atiango akote mpo Grâce asala chemin sika. Alors, qu'est-ce que vous souhaitez pour sa nouvelle vie? En tout cas, toutes de bonnes choses, que Dieu lui fasse du bien, babénédiction oyo accompagnaka mariage et accompagner bango, c'est tout ce que je peux dire. Merci. Voilà, merci beaucoup. Voilà, comprenez qu'on est toujours en direct awa na salle ya conférence, makambo ya Grâce Temo, c'est-à-dire que bato baza ebele na otambusa micro comme ça, tomekaka kosolola na moko moko. Nayebi te bolandanga vraiment, bato baza tellement ebele na moto ameka kopesa bapoint de vue na ye, ekosala vraiment bien. Excusez-moi, bato baza tellement ebele. Voilà, awa naomona Tendresse Bidinga, mwana moluba. Où allons-nous? Bonjour ma sœur. Bonjour ma sœur. Oui, bonjour. Bonne santé. Pepele mwana mama. Voilà, bato bazotala biso partout dans le monde, tolingi toyeba quand même eloko nini oyo emotive yo vraiment tomona présence na yo awa. Omoi mpo na nga nasepelaka koya place ya boye mpe na matanga, parce que bato ebele bamonaka bato lokola baza bainconscient na bainconsciente na mosala oyo tosalaka. Faut doit comprendre que image oyo tolakisaka awa eza image oyo tozalaka nango te. Omoni, eza image oyo tozalaka nango te. Donc oyo nakoloba kaka, tozalaka baresponsable, mito esalaka caméra nde envoûtaka biso, caméra nde eza envoûtaka biso, mais toyebi ete envoûtaka biso, mais tozalaka toujours baresponsable, toya bato, mito esalaka po to tolalaka, tosambela, tolamukaka, tosambelaka, toka mpe na kanda na motema te. Nga mpa na ngai esengo eza mpo leki na nga bali boye nde ezalaka, ekóma te etikali mpe yo, eza concurrence te, eza mpe course te. Chaque chose a son temps, moto na moto aza na temps na ye. So temps na ngai epesami ke boye boye na obala, ozomona. Donc oyo nga nakobakisa su likolo nango. Azala mwasi, azala mama, achange déjà identité yango madame Panzu. Donc atikala kaka madame Panzu, atala su gauche droite te. Délire akata, achange déjà nouvelle vie, nouvelle vie. Azana achange lokola mbinzo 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 achange mbinzo akomba papillon omoni papillon donc voilà achange bongo bokitoko makasi mais surtout mbeto abosana te surtout na mbeto abuka mbeto na papa fo bachangeaka après 2 jours mitelaka mbeto ebukani wana toyoka wana ndenge nasepeli voilà ya mwasi. Voilà, bato baza tellement ebele, totomisa micro na biso. Nayebi te Carmel Odia, la fille à papa. Bonjour ma sœur. Bonjour Kevin. Bonne santé. Santé eza bien, Nzambe aobatela, Nzambe aosunga. Mais émotion ya komona camarade na ngai, collègue na ngai, lelo bafingaka biso bandumba. Et histoire ya Grâce Temo na yango eza même histoire. Toza bana oyo tosouffrir mingi na la vie, tolali na baeglise, tolali ba libanda. Nzambe kanda aloba lokota moto akomisaka ye moto ya monene esengo vraiment ezali parce que na YouTube babenga biso bandumba. Et mobala Grâce Temo ayoka nyonso wana te. Au moment où jour olata Grâce Temo bague ya fiançailles, eza jour babétise moko ebimaka, babiloko na bango ebimaka wana ya bato ya théâtre babezi wana, mais atali yango te. Ça veut dire ke ayebi ke oyo ya ngai Grâce wana eza makambo na ye mosusu. Mobali atali nyonso wana te, ocomprendre? Nzambe oyo asaki Brian asalaka ya Grâce po totamboli, tosali bamakambo, mais Nzambe ayebaki ke un jour eza na garçon moko boye, eza na tonton moko boye, eza na mutu moko boye oyo akozwa lelo Grâce, akovandisa ye, akokomisa ye mama. C'est Brian. Lelo Nzambe epa kosolo, toza vraiment na esengo parce que tozolela, ekozali kolela moko ya mawa te, mais eza elolela ya esengo po tofingama ma trop, tofingama, bato bamonaka biso ntina te. Lelo tokomi ntina. Tala lelo Nzambe asali, tosengaka Nzambe merci. Nzambe vraiment azwa lokumu na nyonso oyo asali. Vraiment toyebi te. Peut-être les suiveurs ozala mpe yo ekozala mpe je Eh oui, pourquoi pas, pourquoi pas, pourquoi pas? Non, Nzambe osala yango. C'est pas que soki asaba biso tokoma ke ngapi funa bala na bala. Non, Nzambe ayebaki. Ocomprendre? Eza esengo na biso lelo Grâce lobo kuna mpe omona Malika, lobo kuna mpe omona Vivete, lobo kuna mpe omona Carmen Oja, on sait jamais. Wana eza mabongisi ya Nzambe, mais toza na esengo mpo tofingama, surtout Grâce mpe afingami makasi, lesbienne, ndumba, fille sans valeur, fazer shege. Tovanda mpe mpa bato, bato banyokola biso, mais Nzambe ayebaka ke na 2021 événement moko ekosalama. Grâce Tembo bobobo ya biso yango oyo ya biso, toza vraiment ya kosepela makasi. Bato bande kofinga biso batikali na soni. Ça veut dire que oyo bamonaka biso na internet ezalaka biso te. Ngai nalobaka boye: devant caméra tokomaka balione, mais na nsima caméra tozalaka babiso, tozongaka. Ozo comprendre? Tozongi vraiment normal. Mobali abi oui, oyo vraiment mwasi na nga. Tozala mibali, tozala bagoute lese te, toza babelle perdu te, toza didesuma druma te, kakol te, taboche te. Ti toyaka liboso grave, tozalaka na mibali na biso, toza na babelle famille batalaka biso. Ocomprendre? Bayebi ke wana eza cope na bango, mais na nsima cope bayebi ke tozalaka bongo te. Tala lelo. En tout cas félicitation ma chérie, eza na motema monene, respect, valeur, harmonie, dialogue ozala nango na ndako ya libala. Azala na motema monene na bamama ndenge ote bekende pour du bon. Nzambe apesa bana mapamboli ebele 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 ebele, obotela biso parce que yo oyebi. Et voilà, merci. Voilà, bato baza tellement ebele, TV tokimaka mpe nsima ngonga, mais otambola boyana po boyana tozwa Fivette Mayamba, ekosala vraiment bien. Là je suis là avec Fivette Mayamba, la star. Bonjour Fivette. Bonjour Thierry. Bonne santé. Ça va par là. Un mot seulement pour na ndeko na yo Grâce Temo, sœur na yo, bopasaka ba bon moment, bozalaka toujours ensemble. Lelo komona ke abali, yo d'abord esali yo comment? Na na esengo makasi parce que c'est pas facile na mosala tosalaka. Oboyi mingi tozwaka bainsulte, baimpoli, bamal éduqué, parce que tolukaka vie na bisika tosala bakindumba, tosala n'importe kindumba mpe ya mabe te, parce que mpona motu alingi mosala na ye, ndumba abalaka, ndoki abalaka. Nzambe kama tayebi destin motu na biso, eza destin. Obala so etangami te, ata osali ndenge nini, donc esimba te. Tobala mpona concurrence te, mpo mokili emonaki na bali. Tobala mpona bolingo ya mobali to na mpona mona mpona valeur ya kibomwasi. Là pour moi eza mpena esengo komona une sœur comme Grâce Temo, ma sœur aussi, notre copine, notre concert. Donc euh, on est toujours en famille. Comment esengo oyo toza na joie moyo osakana te. Donc euh, c'est pas facile quoi. Esengo na ngai eza komona, eza la première fois te. Tobandaki na Deborah Abwanga, toye na Jolicia Sampi, tomoni sikoyo lelo eza Grâce Temo. Lobi ekozala mpe ndenge ya keloko Fete Mayamba, Carmen Odia, Prince Dibinga, Flore Makinisi, Dora Chou. Donc toza ebele parce que tona besoin tobala bato bolingaka bomona biso biso na mosika, biso na mosika te. En dehors ya mosala na Fivette Mayamba, ma Fivette Mayamba na mosala na madame Gucci, mona na ngai, mona tia surnom na nga. Donc tosalaka mosala mpo tosepelisa bino. So omoni ke bagafe eza, bambebe eza, bisika bofinga, bobenga, bopesa conseil, eza plus mieux ke baincite kojuge biso na nde ya mosika. Donc na libala eza bitumba ebele. Mpo na nga eza esengo komona Grâce Temo lelo oyo azalaki milieu na monde ya YouTube na façon nyonso tu, me Nzambe atomboli ye kaka koto bafingaki koto mpe Nzambe atomboli ye. Donc élévation na bitumba nde bitumba eza na bavie na biso, nde mpe élévation ezoya. Donc toza toujours ensemble, tosimbani main dans la main, tosala yango na amour vrai, na motema mobimba, na ndenge aketo teke nde na boye naosepela na miso ya bato, na motema na onyonga pembeni. Non, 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 to wana esengo makasi parce que sepela na moninga bali yo kutu eya so etanga meka na bana 2025 vers 2045. Donc eza ngolu mpe grâce. Donc Nzambe alola azala na biso nyonso. Merci kopesa ye conseil. Conseil eza kaka asimbaka mobali na ye na baprière, atala su libanda te, yango nde eza important. Comprenez qu'on est toujours en direct. Bafrère mpe basœur ya Grâce Temo baza tellement ebele, donc baza tellement ebele. Je pense que nalekisa micro na ngai.